Kokula bibembe bazo salarié, bazo salarié, azozo ngala changu bazo salarié, bazo salarié, bazo salarié, Kongo tolega na mwamba bazo salarié, bazo salarié, tokende lukunga bazo salarié, bazo tokenda salarié, bango kokula bibembe bazo salarié, bazo salarié, bazo salarié, bazo salarié, bazo salarié, Kongo tolega na mwamba bazo salarié, bazo salarié, tokende lukunga bazo salarié, bazo tokenda salarié, bango kokula bibembe bazo salarié, bazo salarié, azozo ngala changu bazo salarié, bazo salarié, Yenimaye bazo salarié, bazo salarié, bazo salarié, bazo salarié, Kongo tolega na mwamba bazo salarié, bazo salarié, tokende lukunga bazo salarié, bazo tokenda salarié, bango kokula bibembe bazo salarié, bazo salarié, azozo ngala changu bazo salarié, bazo salarié, Yenimaye bazo salarié. Je salue tout le monde, il est 16h passé de quelques minutes. Tosu à Paul. Ndeto la kaibino na tongo tozo beta biloko na Mike Mukebai, député provincial ya Kinshasa eli ya commune ya Lingwala. Tozo beta na biloko moi belé na après-midi à lelo. Zala connecté branché. Pour na bino bato bo pirater biso déjà. Bato poto bo benga na appel normal. Na ngo pesa na bino faveur. Ngaka ba na ngai na compliqué na ngote. Naibi. Et je salue ma chaîne YouTube Union sur la minute fini boy. Boy l'extara. Ah c'est ka. Nzama mono na butu. Très bien, bande ko na ngai ya bandal na pesi binombote. Bilenge belé lobi na butu balobi tola la libanda pona Yves Bouya. Et enfin Yves Bouya bimi na boloko ne na pesi bino na tongo. Je bénis mon Dieu parce que abimi ba médecin ba nani ba examen salima itina ya manzaka mukolo lobi tunoto ba abimi bien mais il est vraiment en bonne santé nzamba sali grâce to robeta de solongo mukena honorable Mai Mukebai 32 millions de dollars o ibimaki makamwa zéro trou comme azali député li à Kinshasa provincial na robaki toya des fois il y a zana be élément mususu par rapport à invité zana bon na tongo bango ko sala ba na ngo penda mais il y a député provincial. Est-ce que bon entend ibimaki misale salimi na Kinshasa toté et ça na mukumango bilate bien sûr musale salimi toté ya mi balé. Deuxième sujet, il y a des Congolais qui travaillent bazaba journalier et pas ba expatriés et pas ba indiens ba libanais ba wara ba sénégalais tolobelanga ba chinois na ba libanais na ba indiens mais tolobela ba ouest africain té donc ba malien té ba nigérien té o ba tegala mama bende belé na ba victoire na pied de l'échange bango pe ba traiter ba ndeko na biso basi mabe o ba salaka na kati ba maison na bango tolobela bango té ba c'est très mal payé mon côté à ça la religion nango qu'est-ce qu'il faut faire li solo on a ebisa bino na tonto beta na Mukeba ezalini ke pain victoire tout le musi azaza mais bandeko na biso ba kozua de compte ba ko pesa ba de compte final na mbongo boni. La fois passée, tu as dit que Mike Mukebai que c'est 500 000 francs. Pendant combien d'années on a sali Moussala pour passer des comptes finaux, n'a pas une victoire, il y a 500 000 francs. Voilà, bilo autobeta, téléphone ouvert, au Benga. Ceux qui ont ça, pas libanais, pas chinois, moro, au Bengi biso. Au Pessilican, sinon on a pris sa solution. Honorable Mike Mukebai, boni. Qui m'est allé? Mikolo na moni penaza moi kimia mingi. Théo, Mikolo va bien sortir, va pas monsieur. Est-ce que c'est normal? Obi? C'est vraiment normal. Te namboka mibeko ego sa mabongo te. Nali mutinda. Namboka mibeko ego sa mabongo te. Très bien. Mike Mukebai, image bozo mona wana. Yves Bouya lobby, tozalaki biso union sukuna et pas ba parents na esika to vandaki Yves Bouya bimi et ça quand même c'est et ça lige sengo makasi penza mingi makasi penza to akola la toko lela biso toko tambola
Yves Buya na boloko mwasi na ena bana bako nyokwama na pesi longonya matondo mingi na baninga banso bandeko banso o bapanzi sango o bakota ki etumba wana te Yves Buya ayeko maboloko na pesi longonya na mwasi na ye o ya telemaki akei na ye pesi ake kofunda likambo ya Yves Buya na pesi longonya mingi na Peter Tiani ndenga kambaki baninga na ye na kati ya lingomba na bango ya Rajek na sengi bango batika abe na bomoko etumba pona bonsomi esilaka te boza abe na bokenge boza ya kotelema toana ndeko mosu pe bakotungisa ye Gauthier Sey na moto ya 5-6 akokumba 5-6 mabe babengaka soki mfuti soki Jean Simon Futi akokumba 5-6 mabe sikaso mopanzi sango akomi bakanga ye po bangisa ya komaka sute o boko sa ya mabe wana ekobima na mposa soki okangi mopanzi sango oyo lobi okuna mosu akobimisa yango bayebaka yango. Merci beaucoup Yves Buya Mandela ba jeunesse à Congo. Très bien, merci beaucoup. Que la paix, la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Je suis parmi les gens qui ne roulent la bien et enfin abimi quand même tu repères sa merci na justice na biso mboka te ko ko pesa bango matondo te pourtant bakanga ki te soko bato senge basa musala se basa malamu na libandela tango bakanga ki likambo ya kina tina te yo ba so bino bokanga maboko musuku wana ezaki te benga batika te nga on pesa matondo te basa ka musala bango malamu pe eloko mona bisa bazuze nena le bon côté du français pas de souci pour na lingala na koluka kombo na bate. La justice congolaise est trop répressive. La justice congolaise est trop répressive. Ata likambo ya moke o motoko ya ko samba kazonga na ndako bazo bache na boloko. Ata likambo moke o kenda makala okuta moto musu likambo bache makabi o likambo moke o mondele akoma musika bato musu akoma bakateli e boloko kaza sa boloko na ndako ebiango batie bracelet batie o babe bracelet na lokolo o sa boloko na ndako. La justice congolaise est trop répressive. Elle est trop répressive. Likambo loko ba fundi moto pour likambo ya imputation dommageable babita ba mabe na nzoto moninga boloko nango ya monene kolekaka sanza zo na mibale moto ko kwa samba kata zonga na ndako oyo ayeko funda loko aza moto makasi aye atie miso ale mbamo batini moto na makala moto wana moto ayebani moto wana azana esika vandaka ana musala salaka akokima te mbamo na boloko non yango yebso bete bazuzi maboko te pona likambo. Très bien, merci beaucoup. 32 millions de dollars américains et bimaki na makambo tali zéro tour na Kinshasa aux alliés députés provincial Mike Mukeba ça la franc ta la caméra ta la peuple congolais pour bango pe batu no mituna ndeko sala et salemi toté misala bungi to misala et salami te yali boso bokonzi o ya union sacrée ya Félix Tshisekedi elembo nango monene yali mbongo tango nyo soko bimana sanduku ya bamatai ebimaka sans appel d'offre sika so mbongo bi sans appel d'offre so ba yibengo boka mapwani c'est-à-dire so ba tia appel d'offre ngo ba oye olobi nali ko tonga ndako motindo boaki mbela ba compagnie ba ye ba bundi kati na bango oya kotalisa otalo ya malamu yondo zuiye asa pese musala siko so moto sa appel d'offre te ko aboni azui mbongo ya ko luka tosua mbongo boye matali ya liao ngana ko peso musala yo pesa ngaboni po akepa moninga na emba mo po wana ezali appel d'offre ya Congo so ya komi de gré à gré yango wana bato musuba ole kete etandeke o de gré à gré zaka nakata mibeko ya so za nakata mibeko kaseli na isika motuya o soko lekili ko okosa de gré à gré te loko abiso na ngumba kisasa soko komika na 95 millions de francs congolais 95 millions de francs congolais gré à gré suki wana soko keli ko esenge osa appel d'offre batia appel d'offre pour na kokima mo 95 millions de francs congolais 42 500 dollars. OK. Zomona. Soko keli ko obligation de appel d'offre.
Oh, urgence ya ikamboni. Urgence ya nini? Misala ya kotonga, lokwa kotonga ndako, kotonga zando. Urgence te, ndako ezwaka ngonga, urgence eloko nyo niko bikisa. Bato bako kufa. Yango wana eloko liboso, o ezali mabe na bokonzi ya Union Sacrée. Non mais wani bandaka. Tokele malembe, tokele bate. Wani bandaka la. Yo kuti mabe, okosuta misango te. Fait Tshisekedi abaite na zubo ko pa bongo la mboka. Bon maba kutaki lelo et comme bate bandaka la et ko babe kokoba. To continue. Et là kwa liboso yango wana. Yami bali. Otali 100 jours et ça m'a sans appel d'offre. Otali Chile Gelou sans appel d'offre. Otali nini Kinshasa 0 tout sans appel d'offre. Et ngo bate batu bako wana mbongo wana bana makanisa ko iba. Balingi appel d'offre te po ba pesa misala na bandeko na bango. Po soka appel d'offre zate okopesa musala ata na tosua ata tosua be makamba otonga ndako te sikaye tosua ndako luka to mususu ba kotonga ya akangi na maboko. Po na to ba appel d'offre et ali na ba condition. So compagnie wana na sa musala na te ba ko pesa musala na sala yango te. Yango wana bola mo appel d'offre. Wana liboso. Ya mibale. Babeli Kinshasa 0 tout programme onene. Ndeko nanga ikobamba nzela ekokoza programme te. Kobamba nzela eli babinga lokota li français entretien. Yelo kwa ko sokola ndako. Mo programme eli kotonga nzela wana eloko asika. Nzela basi batonga. So eseli bulo ko betela ngotolo te. Babime babeti petango bayemi kicha te. Et elle dit que Sengeli et ça m'a colonion. Parce qu'il y a des taxes à mon sort va manger les amis colonion sort. Et là tu es boutique banzé et ma boulou mine si ma bogo beta tango toko bamba ma boulou te tango li boulou bandika moke bukanyango et Sengeli batia ba bengaka service monitoring. Service mon sort ngo be ko tambola ko taba balabala so li boulou be moke bakangi. Tango yana on a un likuta bakangi bango ya un likuta ba kangate et sengeli ya monene comme $1 million po bango batia 5 millions balia et le ko wana sengeli batia service ya monitoring oso yo kanga inde ko ngai ezala kawana toko bebisa mbongo moke to sa mosala malamu ozo tuna na mosala esalami to esalami te na ke mosikate na trega na lingwala kisasa na baombo kalembelembe ya kokufa ekufa awa na mushi baeba bwaki mabanga e koma lokola na ebite soko nzelo na tango ya kala oya na bamboka ya Roma oye banzelo babenga ba route romaine ya mabanga boy ozwi kalembelembe ekufa na lingwala okay na lingwala ozwi itaga ekufa na kalu fungula wana katikati ya mushi na wile ni bula minene tango fesa koma na bokonzi itaga yaki mobimba okay baba mosu ya lingwa la monde des arts po bima na wileri ba otyo bambango ka mingi ta te libulu ezaka wana babambi passer là-bas babambi na wileri na monde des arts baba ya kokanga bato ya libulu wana vraie fraction wangata ya kokufa na mwe babandi misali on habite soko esi ya mokoni wangata ekufa wangata honorable et pas na hôtel du gouvernement provincial déjà quand on hôtel du gouvernement provincial babandi ne musala kota mama yemu yango na bi wangata ekufa 400 wana ka obima koto likolo wangata ekufa yango moko colonel Beya liboso hôtel du gouvernement eza kokufa baba wana ba sala okotia wana mwa mukena gombe balabala o ekei na hôtel de ville Tombalbai kobanda na velika savubu eza ya kokufa te na liboso hôtel de ville baba ekufa oye pa bokasa ekufa bokasa bacha ba béton na béton ndeko bokasa pa boye leki na bokasa te na ndolo so oti zigida bokasa ekufa mais place on ekufa ran ekufa ya kokufa bokasa ya kokufa mobimba eko bate mosala esalamite Kasai ya kokufa soko to tali na mikanda babita misaki milioni ya dollars pour kotonga Kasai kuna pa ya William Butu wana
et pas bana classe ya kokufa nyonso kokufa et bon so kena ba bumbu ba selemba wana kolobate munga fula wana kolobate oyo kanga inde ko ngai iko bate misala esamite misala esike esami mabe wopo wile yango ese bandi okufa basala ki yango lokwa nzaya ba 6 7 batiki bakei yango nese bandi okufa po yani ba pesi misala ni victoire sous liboso bi play wana donc ba bétonner côté mais batiki place wana bako pesa misala na bato yo basana misala wana te bako pesa na baninga et à la République de la diaspora. Ce que vous avez dit, Anga Zakamona Mons, Babengio, Nga Zamona XL, Babengio, Bokonjo Yangoan. Bako pesa to misala c'est loyo. Oh bah attends on a mis ce quoi tu veux venir ça musala est-ce que vraiment bazava toi misala o za ça na wile moi ba tey komba compagnie mais on fait des né bandaka moment mon boana oh yo uto ça yo moi komba compagnie alaki komba compagniealité ba ça misala et ali mawa misala ba ko pesa bato na bato omoni lo muso nyo ko mboka yango na pesa onda kiza tala nzela lokola route de poids lourd. Ça fait des banda basala yango moni ko batela mbongo depuis 2011 banda basala yango telelo atali dusu mon côté boye kaka telelo omoni eloko esengeli ko ça mais pour le wana côté tabac Congo je crois tabac Congo na doso leki atira bra Congo ya mibali aboko makuna liboso avokota côté bato libo esalami libulu mo ezawa ate salami sila mibubuni totia mbongo na bato bayebi mosala po esunga bula matale bokamata mbongo bopesi baninga na bino basala mosala ya epola ya malonga te bokaboli mbongo bato bana pasi ya mboka ya motema ebona kingabwa na kingabwa kono le eloko zela na kwa eloko esengeli kosala mosusu po tokoloba esemba be to pesa pe mateya lokwa tobi likambo ape d'offre to pesa likambo ape d'offre likambo ya qualité ya nzela boluka ba compagnie malamu eloko mosusu ezali mabe na mboka na biso banzela basalaka so bosali nzela esengeli batia poids bozito nini oyo ekoki koleka na nzela wana omoi lokwa nzela lokwa wangata bosali wangata bayeba tie badal wana etandami boye te ese lokwa ekomi lokwa gbagba ekomi lokwa pont dal wana eyi mpona motuka ya 40 toni eleka wana te esengeli kotia yango sikoyo ntango bosala wangata kuna na suka wangata kuna boulangerie moko ezakana mituka minene na mikoso ya wangata te babima wile esengeli kotiaka yango nde batiango na baso de mouton kotia tonnage ya banzela nzela nyonso ali te po emema mutuka ya lolenge lio te tia na nzela yaye na mituka batongeli yango lokola nzela lokwa wangata yali mwa to bate nzela ya déviation mituka minene kokende kota kwa te tumwa badali wana so batiaka yango mposa mibu tuku mibale so mituka minene komoleka komozonga ese mibu mibale ekufi eloko mosusu yango wana faut que tiaka yango batie tonnage awa butuka bo là aussi ça pose un problème à ba chauffeur na biso parce que ba chauffeur na biso musu pe ba tetu ba ki te soki na mboka bato akomo lela te ba na mboka ba moto makasi ngo batebula matali ya kufa so mopila moto makasi mobeko kozongisa na nzela okinga esenge to sala kwa ndeko na poto toko tonga malembe comme na poto soko okoti na nzela boye oyebi te sika wana kamera yali kozwayo baye ko pesolo amande mais bachele so kamera moi c'est bien ça et ça la rati le je crois non et ça te oya kabila te batika kokosa pe ba kokosa sango te ta batala ngona sekaka bango koti ya kamera ya pete kasi mosala ya kolandela ngo ça demande combien d'hommes faut futa bango malamu po ya vandi ba kota be kamera akosa mosa ngonge belete po moto ekolemba komona esuma moto il osengo tshaka batata ngonga motoba kabia goza makogi osesa mosa bon c'est facile à te ba caméra mais le côté maintenant ka gagner pour l'état congolais le côté maintenant ressources humaines mosalo ya liwana po caméra wana likamoso ko sala ma awa kasi po ba yeba te nani moto sala yango esengo ta ba caméra ya bisika mine mitang ya le quoi moto atie explosif moto mo atie explosif na New York na Manhattan
Bah quoi batterie moto entend batterie ba caméra ba balabala bébé ba est-ce que va check explosif. Batterie balabala ba moni tant ba check explosif ba moni moto mo wana zaki wana. Batterie est-ce que mususu batterie explosif mususu ba moni bébé ba moto ko check explosif. Et mo sa makasi kabela nga ko kaya ngote. Yango na yebisu yo e ali mawa. Lelo awa alingeti azako lobate akokendo kutala likambo ya kisasa zerutu. Ngana okelamba musu alingeti mawa. Na yebisu yo eloko moyo mumaguna yite bokondi oyoyo eloko bango bamoni eza kokanga miyibi ya kala nde wana nde bango babimisi makasi miyibi oyo ya bango bakanga bango te oyo bayibi na bokonzi ya bango bakanga bango te Kamera oti prison obi Kamera oti prison nalobi na yo te miyibi oyo bayibi na bokonzi ya bango bakangaka bango te na boyi kokota oteyanga songisongi tika kamera ape manano na lobi na yo miyibi ya bokonzi bango bakangaka bango te. Très bien. Bakangaka bango te wana alingeti azolobaka boyi bato babimisaki mbongo wana bana gouvernement boni gouvernement babimisa mbongo akolanda nzela mibeko te mokonzi ya mboka ayebi yango te Sama Lukonde ayebi yango te ngai kopesa piste de solution na bato bakosala moyibi na bango yango bakoyoka yo mbali boso mizambo na nzela ndeko na ngai honorable baoyoka na yebisu yo 100 jours pesa piste de solution si piste de solution ndeko na ngai bakangani bango piste de solution yango pesa exemple ata batumi bale bakokanga ya liboso Nicolas Kazadi po ye moto mizambo awa mizambo ndeni Nicolas Kazadi bakanga ye ebongo ye oh ako mizambongo na nzela ya mabe ako na mibeko te Papa Misambo on a mis bien côté. Il faut appel d'offres là. Et c'est un appel d'offres là. Hein? Yo okate mba musu ba biate. Mbongo mwe bimaga na sanduku bwe matai moto moko ayeko kosa bule matai la bio et ali soki soko lingomba ya artiste. Oko yango te. Alinga te temeka yango. Mbongo ale zonga moto abakanga ye. Ye ministre finance boni boni ko Misambongo otayi lokasa ba yeli yote. Et nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que Yami Balé. Oui. Yami Balé. Très bien. Merci beaucoup. Yaya bozo gérer les lobos ba bo gérer les populations. Biso tozana biso. Toi ba ndeko na bino. Toi ba ndeko na bino bo gérer 0 trou 32 millions c'est beaucoup d'argent. Et cause là parmi badou ndenge ya lingeta ngamu na traçabilité parmi bato bazoyi bala wana basa musala et cause bassin na bango aujourd'hui on critique maintenant le gouvernement ce n'est pas bien ba entreprise au pinabino likambu ya pain victoire likambu ya ba journalier ya limité likambu ya bande on a biso ba osala na zandu ba osala na et pas expatrié Mutuna ya tosua Paul Epamaki Mukeba député provincial élu à Kinshasa yango honorable apparemment le moment bande kona biso basala pas expatrié banyo kwa maka bino boloba elokote to kena na ndenge ya ba droit hein to ndenge zalaka ndenge za structuré pour to okota na muzindo likamba bande kona biso basala ceux qui expatrié ayi asala entreprise awa na Congo. Comment il peut se comporter vis-à-vis à Congolais ou aux Salipanaï? D'accord, et là, vous avez passé. Te makambo eko sama bokonzi eno sake. Bago beta tolo te ali bokonzi. Na kati ya mboka ya mibeko état de droit. Bato bazwa kanyaka. Bapo mula. Mbongo, basala boy. Kasi ndeko. Totika te ba kongomani banyoko manakati ya mboka na bango. Kongomani bako nyoko na mboka bango na bapaya ta na bile bapaya engo batete na motema ba bapaya kasi ali bapaya so mo paya na mboka biso akosala misala na nzela ya mibeko eloko tuni yango akozwa lifuta na ye apesi pe kongomani ya ye mboka pe ju yango ya yango na nzela ya mpako na nzela belebele bapaya obale pa na biso ndiko nga bako nyoka ba kongomani pa ba libanais Congo fiti bona Congo manya konyo kwama o yesi ko pomo ndé Congo manya konyo kwama lamu yaka na Congo fit nani na pain victoire Congo manya saka mosala o bato balamba ka mapa
akota na 7h du matin à 18h. 7h du matin à 18h. Oyo akoti na 18h akobima lobi na 7h du matin. Ba bakumbaka mituka ya Pain Victoire ya compagnie Transgazelle. Soit akoti na tongo akobima lobi na 10h na 12h na 13h. Pona kokabula mapa kisasa. Wana munyoko bana Kongo bakomona na mboka na bango. Ndeko mosu azakuna loboko ekata na ye na mosala sanza mibu sambolelo 7 ans. Bafuta ye ata lomeya te lelo. Awa na Pain Victoire. Na miso na biso bakongomani bazo nyokwama. Bakongomani bakataka bango mbongo na suka ya sanza. Oh teri mbongo wa Saint-Cesse. Bakendota na Saint-Cesse mbongo ekendaka kuna te ekendaka wapi. Bakongomani baloba te. Okei kuna na Pain Victoire. Lokole paya bapaya emususu baliawa. Okuti bakongomani aosa kuna azali journalier banda mibu zomi mibu sambo 5 ans 7 ans journalier difuta na yo biboni 6000 francs na mokolo 6000 francs na mokolo ali journalier 6000 francs 6000 francs na mokolo na Pain Victoire 6000 francs sikawa bakongomani bana mukabake ndo tuna mbongo na bango ya Saint-Cesse kendaka wapi? Oh, comme mondele mukolo compagnie albite ya komokanga compagnie nae. Okomokanga compagnie lolenge nini futi bakongoma te basa koto moko koleka plus de 1000 agents. Au futi bango de compte final te bakongoma ni batelemeli wana. Et alaki mokolo leki alo mokolo mitano. Mokolo ya nabanza ya misato. Babengi sai ba syndicat ba yekuna. Po basola na mondele wana na libanais basola ba kanité ba bimisa ba syndicat batika koyebisa basali ya Pain Victoire te boni basola na minde ibokenda bobisa bango le côté telelo yo sikali kamoni ne ko bomba na oyo yali likambo ya somo na sima wana kolo Pain Victoire kombo na ye Salé Assi ba meke ba bamba ye sanction babi te yembongo neza ko bimawa ekenda ko saisa ba terroriste libanda doko bato mususu ba libaye mususu asama bamboka mususu ba katela ye ba sanction engo bate compagnie na ye eko tambola na dollar américain te. Là c'est depuis quand? Et c'est mibu mi bale misa de boete 2 ans ba musuko leka gouvernement na biso ko ba lokwa ba beti ye sanction américaine to ko sala yo ba bengi gel des avoirs akosimba sous misolo ya compagnie na été banque centrale à côté à kuna administrateur pour ayeba voilà selon voilà gouvernement ya ba warrior to oh ba warrior banda ba so mokana hotelelo batika osela ngote sikelo konya ko sama mokolo Pain Victoire a tini kombo ya Pain Victoire akoma ko salela compagnie ya ndeko na ye kombo Pain de Ville pota qui m'a sanction américaine pota qui m'a au gouvernement tié gel des avoirs pota qui m'a battu administrateur si on y a wakimi Pain Victoire a commencé à nassi ma compagnie mon sous Pain de Vie yango na biso ko sala basala Pain Victoire te alinga benga na bango ba kenda futa bango ata de compte finalité okoyoka ngai ndeko ngambo ya lia beta biloko nazo lela likambo na koloba makambo mibale ya liboso mbula matali abatela bakongomani baliwana pour mosala ba ya mibale likambo ya ba sanction na gel des avoirs oyo ye Salé Assi akimi akomi kosala na kombo ya compagnie ya ndeko naye tango tokokenda mokombo su libanda babio te bandeko ya biso ya miki Amerika balingaka biso te bino boali gouvernement tango babite moto wana akosala misala mbongo ekobima mpo ba terroriste bameke bapesi ye sanction sikoyo bino mo bopesi ye gel des avoirs nsima na yango ye akimi akomosala compagnie mosusu boyebi yango bokopesa etumbo te tokozala malamu na bamikili Amerika boni mpo bakomona lokola biso tokomotambola elongo na bato bakobundisa bango na bato bakotinda mbongo epai ya baterroriste yango bamoto bakao diplomatie nyonso eza na kati ya diplomatie ya mboka te elingo oyo bate compagnie wana
eko boma Congo pona tal sonne nzo boma Congo compagnie monene lokola wana Pain Victoire ma pale so balamba kana ata pompe moi régie de Jésus akonate ma ya forage na habitude ma ya forage est-ce que Pexami ndeko kotuna ngaso ke Pexami te yo sali compagnie monene oya kotwa ma ya forage ndo saka na mosala et yo ba tenir mbongo so kote pa na yo ata ndambo ekende pa ya Congo te pa ya régie des eaux. OK. Ata ndambo te nyonso oya CNRS bokolia oya mai ata webo futa régie des eaux basali forage okoyoka nde ba wali depuis ta engo bate mbongo nyonso bango bazwa Congo eloko malonga te soko yo kosa accompagner pa biso yo kozwa Congo pa tu Congo kozwa banzele be lokola wa régie des eaux eri Congo moto akozwa te bango basali forage na sima kuna oyebi temba mosusu batindaka bato awa ya ministère ya environnement baba ete eloko ko sa makelele pe ko misa solo bato pembeni bako pe mate oyebi te bato ya ministère ya environnement ba oyebi te baboya bakota te oyebi yango oyebi baboya bakota te bakenda pete lelo bazonga pete bakenda te lelo wana na pisa ndeko yo tuna ngai beta ndeko eyali mawa beta biloko boni tokoza na mboka yo mboka na biso banyokola Congomani na Afrique du Sud na koyeko ndima eya mboka mopaya eyali mabe tokoteleme yango kasi eya mboka mopaya banyokola Congomani na Angola eyali mboka pa banyokola Congomani na mboka na ye bakonzi bakomona bakonyokola bakongomani bakosesa moto misala ngonga 10 heures mais honorable yo 10 heures wana heure supplémentaire bakofuta te mais na balimentation monsieur va pesa heure supplémentaire 1500 francs balimentation bolula na cité wana belia minene wana ba mususu bazora 1500 francs prime sur heure supplémentaire ndeko yali mawa très bien mais na mono lobelika bandeko wana soki 1000 congolais bazo ça na Pain Victoire ou déjà bazo des comptes finaux na bandingo lobby baza kozela te ya benga na bango futa bango te ngambo na yango so afil ba de compte final ikamo site ya komi ko sa mosana compagnie mosu na Pain de ville sika ni ko futa bango de compte final te alingi te alingi pe ko vana bango boko swana bango te alingi te okige ce bagay au funda na inspection de travail et simba ndeko alors toko ba ye moko ntoma ya makambo mosala ministre du travail akoyoka te yo ba likambo yo so non inspection du travail ndeko sila kuna ye moko bato c'est bato mokete plus de milliers de Congolais ye mama o ali ntoma na makambo te misala ayoki na likambo wana te te bakonyoka bakongomani yao te kongomani yako sa musa 24 heures moto akuma mutuka lokwa take de tutisa mutuka po mona te ye mondele wana sa bongo likombo ya compagnie yo mona resuma mituka Pain Victoire bakoma kombo Pain Victoire balongo ati très bien balongo ya nyonso mais ata libanda ya lopango bakoma Pain Victoire yo mona ngosu balongo ati balongoli nyonso OK bakoma kosala na compagnie Pain de ville mais batu bakongole basala kuna depuis bazo ye basiga te basuka wapi très bien mais honorable zo le belaka Pain Victoire mais surtout qu'il est limité qu'on en parle même pas na lobi na bakongomani ebele baza konyokwama ba barre de fer mais na lobi na yo bayali ebele na lobi na yo nakoloba nyonso na sisi yango lelo te na lobi moko lelo oyo etali Pain Victoire mokolo ya sima moko mosusu tokoya pe na ya baninga mosusu très bien bino ba expatrié boponi République démocratique du Congo comme deuxième patrie na bino et l'autre au sein bino bo traité ba congolais surtout bandeko na ngai o awara ba sénégalais ba nigérien bandeko na biso ba nyonso ba travailler kuna vous devez les traiter très bien très bien bo futa bango na limité ministre provincial et industrie Badibang. J'étais avec lui au téléphone, il m'a dit habite au soir vraiment au chinois na ba ça na limité ba ça la ma b et je me pose des questions, est-ce que le gouvernement congolais nanzela maman ministre na biso à travail akuiko kita kuna inoye baté
yango il y a un problème un peu à casting. Et bah mine parce que tant maman le qui a nazalaka à quoi il s'arrête l'homme na zando a tilelo et comment on respecter elle la pose. Mbamo soupe to ko pesa mama wana ministre atava inga mopamba yali gouvernement oyo mobimba nango yali mabe. Oh. Yali mobimba nango mabe. Bana bolingo Kongo te bato ba ko lukambongo na bango. Bato ba ko lukambongo na bango ba ko taisa bino yango ba ko lukambongo na bango. Très bien. Téléphone, fungwami benga pesa likanisi na une seule condition qui tient volume. Qu'est-ce que le gouvernement congolais ba yuko sala na ba expatrié au ba na ba entreprise belé au bazuko kozwa biso ba congolais to sala ki pa na bango en charge té. Pas tout le monde déjà congolais, ils travaillent chez un libanais, chez un indien, vraiment bazo jouer la chose ko les locaux. Alors ba ngana noté parce que sur la telle pinda indien pinda na Inde indien chinois mais ici au Congo c'est le contraire. Moi ça me fait mal, ça me fait des fois très mal makambo tozolo balelo après-midi alelo bakonzi maman ministre Telema fait quelque chose tika bureau kindota la na likambo ya bandeko na biso na zandu na yebse ki mine mission moto ça je crois honorable là kino bandeko mususu bakangaki ba indien baboyi so okei na magasin na bango bandeko bakinozwa biloko wana na basala na facture basala ki grève dernièrement. Pourquoi? Parce que bafuta bango te basali 3 mois balobi nini que non mbongo afuta bino ezate bakonzi bo Telema eza ba biloko bosala biso discours na moment ya élection que non quand j'étais ministre à boyi na sala ki boyi na sala ki boyi na sala ki boyi na sala ki boyi. C'est très capital aujourd'hui. Tant tozolo balikambo ya Pain Victoire honorable bazoya déranger dans ndako tongo pourquoi c'est un marié, c'est un père de famille mais comme il a battu Pain Victoire baba le koboy Pain Victoire. So honorable est-ce qu'il y a même le niveau na bino ya assemblée provinciale commission mo conseil c'est wani ali misala ya assemblée nationale yali ya bisoté misala ya assemblée nationale mais na moment où bato bazo souffrir ce ko bino ba croiser maboko te yali compétence na bisoté yali misala ya assemblée nationale. Bonjour Ndeko Paul, tout na député provincial wana pour na nini ba interpeller ka ministre et enseignement té Ndeko tenu moi ba malheureusement oui nécessairement pour na mbongo 2 millions ya ba surveillant mais ils ont ça na bango té malheureusement on est c'est l'Assemblée nationale il y a député provincial mais au début dossier on a 2 millions dossier à 2 millions il y a des à lobby 2 millions ya ba surveillant. Oh ya makambo ya tenafep yango na so etele le futamite ya lima mingi yo azoli la dire do à cause de la famille ba surveillant ya lima wa tembongo na tele le futamite ya lima wa bato wasai mosa bango batoki bodumbongo bongoli ya lima wa c'est cause à mon peu bi yo sera ko bima ka kolia ça peut être bato wasa mosa bana mobu moleki tele lombongo bimite ata yo mo yo cause za na circuit circuit yango tamba kaboni loko akoba ndeko nanga tosua so circuit ya kotelema mabenga na bango lelo ka na tongo balobi pembongo ebimi soko ya kofuta bakongomani ezwa mobu mobimba. Allô bonjour. Allô bonjour. Obengi biswap komuna. Ndeko Paul. Oui Ndeko. Naza na malweka na ngalema nako tuna ndeko député. Comment on s'il vous plaît? Papa Willy na malweka. Beta biloko Papa Willy. Papa Willy na malweka. Tozo kayo. Na lobi bonde konanga. Député. Mikolo nyonso soki problème ekende ke acquis les droits. Lingala wana français wana acquis les droits biso mususu ba peuple to yeba te. Ba peuple na ebite ba peuple ya parler du peuple te ba peuple lokula biso ba congolais mususu. Na lobi wo. Ba indien bazona ba maçon ba peintre ba misala wana ya biso ba congolais ko sala botika ba paya basala okotinda muntu pardon indien moi oh là là Papa Willy molimo ya crédit za musika non comme est-ce que vous comprenez l'olbi ba indien bazona ba maçon ba chinois bazona ba aide maçon gazo bisabo likambo libo mboka na biso penza wawa kiyungulu yali malamu ndenge lekisa mai moto so alinga koti bato ndenge alingi na mboko
bapaya baye asali compagnie le quoi na peine victoire a koto bande connaît ba libanais a koti si a ba ko sa misalo ba kongomai ba ko sa nde ba koti wana ba kana mikanda te nde ba koti wana e ba nite ta sala ka ba futa ka e po futa mpako na bula matai mbongo na bango ba ko futa bango e ko zonga so mboka bango. Allô DG. Oui, allô, bonjour. Bonjour mon frère, bonne nuit. Très bien. Non, vous appelez monsieur Côté. Oui, c'est... Oui. Et likambo ya bula matali eko liboso ya likambo ya DG boko tsa moto na mboka akota na mikanda ayeko sa nini okigai bapaya wana soko asaye mingi bana mbongo ebele asombi bato bakonzi akokotisa bato lolenge oyo alingi. OK. Okigai donc on n'espère rien. Pour nini to boka eliki alite bokonzi ebongwala bokonzi ya bato o bazan bongo ya Congo baya babongo ya Congo. Merci beaucoup. Si aujourd'hui, Moutoune Asuka, désolé, Moutoune Asuka, si aujourd'hui, solution de mon côté est Zouami, na niveau ya peine victoire, qu'est-ce que ce peuple peut faire? Parce que ceux qui ont ministre à travail à ça les loroté. Nako belela bakonzi mboka. Nga goke na nzela tete na banza tete suka bakonzi mboka basa eloko te. Nako belela bakonzi mboka bayoka. Pasi ya bakongomai na kati ya mboka na bango. Balingi lelo babenga bango na musala bafuta bango te. Nako belela bakonzi mboka. Nako bate ebongo so ska bakonzi basa eloko te. Nazali kaka na nzela ya kubelela ka bango. Nako belela ka lelo te bakoyoka ngai. Basala te baninga bandeko. Batata ba mama na bano bana peine victoire baye bakobika na musaba ba futa ni bango mbona bango ba musuba ya basai mibuzo mina mibaye to mina misato siko yo benga na ba kena ndako ata lifuta te atuna te. Allô. Oui papa bengi biso comme on a. Ouais bonjour na bengi depuis commune à Kinshasa. Comment la Beni Sangwa. Kitana volume à télévision de Beni. Bon, les contributions en émission en Solanda, concernant les travailleurs, on travaille dans Zandoua, pour la commune de Kinshasa, dans Zandoua, on travaille, on sont maltraités, on va été. Donc, le salaire, il y a $30, $25, $35 pour voir voter, il y a les gélos, il y a Je suis désolé, mon cher ami. Obandaki bien, Souka, Kufinga Mouibi, tu n'as pas de preuves que Baton Bazoïba, mon cher ami. Pardon, hein? Quand même, il y a un tobando loba awa. Oui, il y a un tobando. Awa balobi, oki wa ko futa bato $25. $25. Un expatrié. Soko na mi soma kasange bungite na tanga mama lukiana, batia ko babenga kasimiki. Na yebte soko ali $100 $200. Te ko futa kongomani. Na se ya mbongo wana te yoka mbongo bafuta kongomai na mboka na $25 bakonzi balite pona te babatela mibeko $25. Allô bonjour madame. Oui bonjour. Obengi ya komunani. Mais qui ça volume à la télévision madame? Volume à télé qui ça dans volume? Voilà, toujours comment on a? Comment on a Jocelyne na bing na romponga ba? Toujours quand maman Jocelyne. Problème na ezani. Ah, le grand problème est ça, l'autorité dans le bas liboso. Parce que l'autorité na biso ba lia kanena bato, na yango bato ba mona biso lo opamba. Pour libanais tout indien ce que c'est les locaux sur le mot alors ba numéro na bango nyonso aza numéro ba généraux na biso baza ba numéro ba kingandi yango ba sera monopole wana ya bosala bisala sala wana et mambo eza na bango mo likolo kuna baza décision ba bongisa kuna pour mona mboka pasa malamu pour esala maka nulle part na indien ko kende kuna te au matériau congolais pesa à maison kuna engagé ba indien au bana ba traiter wana inde et ça mate babiloko wana esala na mboka na biso eza na bango no autorité na biso. Merci beaucoup maman. Merci depuis Rampongaba. OK.
responsabilité oyoki mama wana abi malamu bato wana bapaya bayawa soko bakosala makambo na nko mpo bali na bakonzi ndenge ezali kaka na eleko Kabila te so libana ye ana mbongo alingi ofunga kompani bango badue na maboko kaka ndenge ekomi lelo balibane ya Kabila atikaki wana bango basi bato bango. Oui, quitte la volume à la télévision. Oui, toujours quand maman, quitte la volume à la télévision. Oui, allô. Nakisesu, na pesi mnombote, toujours ayo. Comment on a? Tala, quitte la volume à télé na yo. Congo Fitir bazonyokola ba chauffeur na ndenge ya mukete bazonyokola chauffeur soki makina volawa azokele makadi akope mate akosumba peti akota toilette ebonimbisanga mpona okamuteli osuba akokota toilette te fosala mo 3 minutes soki batili bango ba GPS bachauffeur ya Congo Fitir bazofuta bango mbongo moko ezanga tina me azomema transport biloko oyo ezaliki na valeur les $50,000, les $100,000, les besoins de maman petit rien, moi prime 10,000 francs congolais apprécié. Yango wana toni honorable akota na lukunde na kata Congo Fitir. Zelana ndego. Allô, bazo pesa prime na chauffeur ya Congo Fitir 10,000 francs ne ba pesa prime. Wana prime na ye 10,000 francs. Kolonga Kinshasa ti Matadi. Kolonga Kinshasa ti Matadi prime na ye 10,000 francs. Alors, azokumba ba remorque, azokumba charge ya ba $500,000, ne pas tout kamata salaire moko ya muke, ba pesa et puis bazo torturer. Akita na volante, ko bana materi tiki sasa. Ngo ko pe mate so na ya komi, akati remorque alati mususu pe azongi. Boye mboka ngoto ko tonga ngo ndenge nini. Bobundela na lususu bato Congo Fitir. Merci beaucoup honorable Ayoki. Merci honorable. Oki pasi bakongomani bako bakunzi bako yoka na mboka na bango de l'état mi makambo te 10,000 francs na remorque tika yamba mususu ni musala na passe. Allô, bonjour. Allô, obengi biso wapi komuna ndeko? na bengi bino na bonjour. Na bengi bino na Mikonga. Kitana volume. Na mboka Kongo na mboka kwa Chibeto babenga beton aya nano na makambo ya transport na nano transport bato balongwa soki 2 ans bango baofuta mate balongwa na bango musalaka basale eloko moko te même plein victoire eloko moko te honorable lobela nano Congo eza kingwa transport bako te ba million mboli tika d'église bato bakomi kovanda na d'église deko tikana ezate barriere nyonso bafuta tout. Merci papa, merci. Ok. Nzambe. Na élection na boye la biso ba polo nga député aboye nga député Kingani nga député paka Juma bo voter nga suis na voter paka Juma no yo fele 10,000 francs Kinshasa. Quels sont des risques? Entreprise na biso Congo yo bo sa ta ba entreprise pardon. Honorable monsieur Sile, le babo kamon, là c'est un passe. 10,000 francs. Un père de famille. Tenako bele la bakonja mboka, bae ba pasi ya bato ba kokamba. Et mingi na likambo ya pain victoire, bae ba kosilisa yango, ba batela ba mosala ba kongomani, soko salé asi ya kokanga compagnie na ye, akanga kasi afuta mbongo. Afuta ba kongomani mbongo na bango. Pelatike eloko akosala ko lukiamso makambo na mikili Amerika. Ya kokima compagnie ba pesi etumbo ko sala na compagnie ya ndeko na ye Shahid Attack Talal o ko sala na compagnie na ye wana peine de ville et ali malamu te e ko corruption ngambo ba konza mboka ba yeba yango te likambo wana e obungisa biso te libanda ya mboka o te moto afundi ye te akopesa mbongo na terrorisme e pa na biso batiki ya sa mosande ngalingi e pe loko bato ba ko yeba te lelo loko a peine victoire wana ma mosusoki oh dollar et mati iko ba compagnie loko a peine victoire si ba pesi etumbo na américain
taba pesi etumbo wana ya go yusuko simba dollar te sika agomi ko somba dollar na balabala tango ko somba dollar na balabala $500,000 $1 million $2 millions c'est quoi ko bongo la dollar wana to e matani ko to e kitana sebo wana mtu ape victoire bon ba somba dollar na balabala po ba ko somba dollar na banque te po etumbo ba pesi bango ba ko simba ba ko sala dollar te na misana bango bakoma somba dollar na baba eko ko bebisa nkita mboka eli kamote bakonza mboka ba bakotala. Merci. Merci honorable, ça me fait mal bakonzi bokota makambo pardon. Ah remote ko mulai portal bon père man 10 000 francs bakonzi bolo belo te Congo Mumba okendaka bobe musée qui avant. J'ai confiance à président Félix. Vous vous abonnez massivement à la chaîne sur YouTube, Bakina Balobi TV. Tokutani prochainement. Je vous aime bien.